Bana mboka ba eserta na bino yoyo na yebite to loba nini po na artiste na biso fere gola. Po makambo bizorbi ezo sala, pardon, ifobo lukelango kombo. Partout na monde entier, peut-être yo tambola kate, biso nzamba pesa biso grâce a kotambola. Partout tozo kende, tozo yoka bizorbi. Na raison sociaux kutu n'en parle pas parce que wana ezande bagarre ya bizorbi ozo monati ba vietnamien donc bazo beta danse ango nationalité nyonso sans exception bazo bina bizorbi wana ezanango kutu a contester te po ba grand musicien mboka na biso baloba ango déjà. Papa Wemba que son âme repose en paix à l'oba yango. Donc, eloko ya kolobeza te, eloko pe ya kokonteste ezate, mwana mboka sali tube oyo ekangi penza masolo, TikTok ekwei, Instagram ekwei, YouTube n'en parlons pas, donc c'est à dire que eloko simbi. Félicitations Fere Gola, ça c'est MP Billionaire Stevie. Abonnez-vous massivement, merci, merci.